Ah, Ferre asengi photo ndeni. Oh, ayeba na star. Ah, boye Ferre asenga saka to la photo. Ne bote boya bunda pamba, ye boya kuta bobundi pamba. Osala nini? Obeta nani? Yo obeta Ilunga. Obeta mwana Ilunga, impoli, amaka ba respect fort, obeta. Suki euti kobeta awa mi ange mi demo bato tu basanta album 3 ans 3 ans ti lelo eza bien. Kasi wana eza extrait, album ezoya te. So ondimi déjà idéologie nseka album ozobanga. Ouverture ya basket, soki ouverture ya basket akobeta, mais eza différent na oyo afali ani mona afali. Mais petit Fali pa oya wana babeta wana na yorobo, babeta yorobo Joel Show, babeta na kala te. Babeta na Lilas Arena. Très chers internautes, bonjour ou bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata la présentation de Sarabino. Ici, actualité oblige, pourquoi pas ndenge tomisana koloba toujours na ndeko na nga Martin ndenge alobaka toujours ke bandimi ya Koba plus, donc toza na bino toujours ensemble together nde tolobaka. Lelo toza na besoin ba like na ba commentaire na bino parce que j'ai le réel plaisir pour moi de recevoir mes deux invités. Lelo tosola na bango actualité de l'air parce que eza na ba sujet belé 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 te, mais to développer moi quelques actualités de l'air. Mais avant déjà de passer la parole à mes invités, parce que baza mibale, je dis un grand merci à Gloire Oaza au four et au moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi un grand merci à Lady Mlemba, les cordons, un grand merci à Bandeko Tour Bazolanda Biso, ah, un grand merci à mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre Mbonga Soin. Pourquoi pas aussi à Yadjo Djongonda Imen, était avantageuse, patron éternel. Un grand merci à Shuna Chanel, la parisienne, et moi Sinzambe. Na moni on musika prophète Didi Bokongo de Lyon. Pourquoi pas aussi à Gloire Moulema, le sniper, puis maître Carole Chaminga, le jeune du barreau. Le rato sur le même langage, un réalisateur Nabiso Gloire Di, Oaza au four au moulin derrière la caméra. Donc, tout banda déjà na invité na ngao, naza déjà na bango, tout banda na France, Ipupa, Yaza Warrior, na peut-être sur la paix actualité, à qui je dis bonjour. Bonjour, Yelo Mata. Mais avant banda basango banda bongo pesa moto na mokonzi ya mboka Fally Ipupa de King el professeur Elmara, mobali ya Nana Ketchup, sœur na Nana Ketchup, Nathalie Bapesa Edi Badiata, Cyprien Njolo, Ezili Tenge, Vieux nanga Fego la merveille, Gwalbi Leval, Nathalie de Salvador, Joan Bishop, Petit Vélo Style. Na yo tala kaka, otelesa monga basango nde bomoni kaka a Fally le 6 le 6 juillet aza na bongo na RDC na France wana na Lyon, le 13 juillet bongo toza bongo na Bordeaux wana na stade de Martyrs, double stade de Martyrs na téléchargement le 26 na le 27 août ayoyi kaka nde ezalaka. Ok, merci beaucoup. Tu peux la parole, mais ce qu'on appelle ça paye confrère Nanga, ou tu développer quelques sujets. Ah, Martin le Bourgeois, à qui je dis bonjour. Ouais, bonjour Lomata et bonjour à tout le monde. Bonjour à Bandima Lingomba. Hein, Bandima Lingomba ya Koba Plus. Bambote na bino partout dans le monde bozali. Bambote na bino vraiment et merci vraiment na ba na ba ba oyo nga vraiment ya motema. Donc lipasa na ngai Fabrice Ngoma, bolamu eleki ebele, donc deuxième mois mokie mikolo na pema ta po talaka. Osengi pema? Nasengi na pema eleki ebele. Donc merci vraiment à Fabrice. Yo yebi vraiment et merci aussi à Fabrice Libanga. Babi moto ana besoin ya tonga, asomba mabele, asomba mabanga, atonga ndako na ba norme oyo esengeli. En tout cas, à contacter biso Fabrice Libanga, contacter kaka Martin de Bourgeois directement au rejoindre quoi. Yeah. Merci beaucoup, merci beaucoup. Martin le Bourgeois, babi le lot on a besoin d'actualité belé parce que je belé peut-être mais to sur la peine awa et puis réalisateur azolo ba France Ipupa, ba na besoin ba warrior faut ba sentir yo, faut oloba moi makasi ba comprendre ni mambo za to beta non to beta non to ba derrière idéologie déjà si j'ai le bourgeois non to sur non par rapport il y a ba concert oyo ya ba arena parce que balobi le 20 et le 21 avril Ferre Gola za na Adidas Arena et puis Fally Ipupa aoya obeta après Ferre Gola pe obeta D Arena to éviter to banana ko to na France Ipupa balobi bobetaki ba arena na bino batiela bino libaya arena te et comme la tour ya Ferre Gola ani ata beta arena na ye to moni Fally aye pe na idéologie que non ye pa obeta arena deux fois elandana to éviter déjà betaki er alinga beta ngo lisusu c'est que ezaka po Ferre Gola lo wache. Date bino mo bosengeli batya date, Ferre Gola atie date, ekomobangisa bino mpo ba sold out. Ale Fally mpe azwi, abimisi lisusu wana. Biso tobimaka maloba oyo ndenge bandeko bakomeli biso, ndenge na camp ya baartiste mosusu, so na camp ya bagolo ezolobama. Te, yana bongo te. Wana eza oyo azobeta yango arena neti oyo Fally abetaki te. Wana eza wana salle arena yango na poto ya ndenge wana oyo Fally abetaka te. Fally oti obeta basala minene lokwa neti totali neti Accor Arena na France, 40 000 place, eza deuxième salle na France après Stade de France. Eza yo arena ya 40 000 places, Accor Hotel Arena ezalaka ba 20 000 places oyo abetaki liboso. Mpe Ovo na Angleterre. Ovo, ING, 16 000 ING, places. Ya ndenge wana oyo abeta te. Oyo abeta wana eza soki ba 5 000 places. Ah te, ah, eza 8 000, so bato bafinani 9 000. Te, ya Eza 8 000 8 places, 000 te, ya 5 000 te, vérifie, eza te. 8 000. Omoni ndenge bafanatique na ye balobaka ke aza adversaire afali na niveau oyo aza nango, oyo nde balobaka aza nango, donc esimbi te babeta Mais sala. musique etambolaka dede te. Te, eza bongo te. Ya kotonga Fally te, nde bango akomisa koka Fally. Fallait pas abeta na salle wana. Fallait abeta. Moke makasi. Fallait abeta. Fallait akende oluka ta nango loba neti salle nini. Donc, fallait akende ta na Genève Arena, Genève Arena na Suisse, akebeta ta. On dirait après yango azala wana. Te, ah, te, ah, donc nandimi te mpe babeta wana eza nango ndenge donc alobi akobeta ya ndenge mpe kaka nde Kofi alobaki akobeta arena, mabeta te. Tiki, botika vie afanda, parce que verambo déjà otaki koloba wake batiaki bakale mpo abeta te. Bato tu bacomprendre ke bakale wana le mosu ekozala mpe bato mosusu bamulo ndenge eza bino, ah. Parce que ve abeti te, Macron abengi ye, bango esaki moyo obeta ya te, ozali na problème na justice banini. Me nzoka te, mambo wana eza mambo eleki ya mambo ndule te. Te, ya bongo. Omoni siko wakotanga kusu tokoti terrain wana le mosusu France mpo wana totika mpo babike bino na ndenge ya idéologie. Musique etambolaka dede, faut bo accepter lelo ke Ferre Gola aza adversaire direct ya Fally, eza bongo. Te, aza adversaire afali te. Donc omona mboka oyo bolingaka kosudukela mutu mutu. Donc omona mutu moko aza adversaire na ye te, bokomisa adversaire na ye. Yango nayebisa Fally mpe asololanga mpe azali ayebaki ye malgré awanga nene nguna ota kotala émission oyo asali na Marius dimanche oyo te koleka wana, abaki ye aza guide te, mais ye aza guide. Ayeba ngo te, ngai nayebisaki aza guide. Oh, mokolo nzoto abi agili te, bino komisa guide. Akosaki bino, aboyaki na ye, aboyaki nde, mais aza guide. Ayeba aza guide. Fally aza lokola bafilme moto tele tozala bana mike, moto wana akendaka kodécouvrir bamonde ya sika. Azala so aza na 7 personnes, aye atiki bango, azwi 10 personnes, ake aboti kuna azwi so adécouvrir bamonde, donc abimisa bilo ya sika neti kombo arena ezala te. Nga depuis naboti wana yeba arena, nayeba arena mpona Fally. Ah, Kofi te, Kofi Kofi alobi ye moto aya na kombo arena na musique ya Congo. Abeta arena. Aya nde na kombo wana. Te, nga nayoka yango te, nga nayoka yango te, nayoka yango te. Ya kobeta arena te, ya pwana ye te, ya pwana ye te. Mais so quand même badouble Adidas Arena, Ferre Gola ebangisa bino namoni nde, parce que babi ebangisa bino makasi yango bomotya baconcert. Sere na biso nano tozala na belle Fally Ipupa na Christy Lova auti mpe koprester kuna, premier Congolais abeta na Adidas Arena. Nano oyoka eza Nino pipe tia Fally Ipupa, Fally fort, mais abeta kuna. Te, babi ya Nino, babi Ferre nde abeta, azobeta concert. Nino eza nango on dirait babengaki ye mwa nde gloire di, on dirait eza soki match ya basket ozala lokwa ya ozala abeta neti mwa alever. Alever le rideau, alever le rideau, ouverture ya basket. Soki ouverture ya basket akobeta, mais eza différent na oyo afali yani mona afali. Mais petit Fally mpe oya wana babeta me na yorobo, babeta yorobo gl show, babeta na kala te. Babeta? Na Adidas Arena. Bo petit Fally, Adidas Arena ta yo moko. Aza star. Ah, c'est que yo zela nano, zela nano, tokende na koto na confrère na tosola na ye Martin le Bourgeois, tosola nano masolo. Selon yo, est ce que lelo ndenge omonaka Ferre Gola azobeta Adidas Arena, Fally mpe atieki concert mpe ya arena, selon yo, est ce que eza par rapport ndenge musique ekendaka, idéologie ya système ke adversité wana esalaka babetaka bongo to eza selon yo ndenge ozomona idéologie yango, Fally atia arena wana na arena ya Ferre Gola, idéologie wana ndenge omona wana eza par rapport ya guerre ya ndule to eza nde? Ouais, eza guerre ya musique. Moni, guerre ya musique esengaka bongo, faut ekende bongo. Ngai aloba yango mille fois, il faut bakendaka bongo, babundaka bongo. Eza lokola à l'époque, nalingaka kozongisa bato beaucoup plus mwa moke nsima, à l'époque ya Wenge BCBG na Maison Maison Mère, ouais. Bayaki na baguerre moko ya bongo. Ezalaki mpena guerre ya bongo, eza guerre ya musique. Donc tobeta guerre ya musique, mais tobeta guerre ya kobundisa bato te, ya kosimba bato na banzoto te, mpo bakomosimba na banzoto, eh. Danger. Bakomosimba na banzoto. Soki kosimba bato déjà na banzoto wana, déjà ekoma mabe. Nde toloba na monoko bo, toloba na monoko, mais ya kosimba na banzoto bo, c'est pas bien. Fally auti obeta baconcert na ye awa. Na baarena, ouais. Abeti baconcert ya minene, oui, bravo, abeti na ye quand même. Mais eza na eloko moko, remarque moko oyo nga nasali epa bawario, eza boye. Soki bamoni part ya bagaulois bazoorganize eloko moko to baa na préparation ya, ya événement moko bango balukaka kocréer kocréer base moko boye mpo esani étouffe actualité ya ya bagaulois. Wana bawarrior, idéologie na bango nde basala. Wana, ouais, wana idéologie na bango. Ndenge yo remarka, donc soki bagaulois bana eloko moko, soki événement, baa na eloko moko boye, bango bacréer eloko moko mpo esala nini? Étouffe. Parce que neti tour oyo bacréer nini oyo remarqué? Mais bacréation ya banini oyo nani, soki ozwi événement ya nani, ya quoi, bavoice ya Nati Lokole. Nati Lokolo. Bavoice ya Nati Lokolo eza bavoice ya sika te, eza bavoice oyo esalami te ke non, batindi yango kaka mokolo kaka atindi lelo, lobi batindi yango te. Bavoice wana etindama depuis donc avant baconcert na bango ya ba U Arena. Avant. Naoloba yango avant. Ngai naye kosala, naye kodécouvrir, naye kocomprendre yango. Ngai abi ya seke oyo eza mpona kojouer na bato. Ah, mais bango, mais Fally, on dirait na Nati Lokolo courant eleka su te. Nalobi na yo ke Seke bacréer. Non, selon yo. Nalobi na yo ke makambo oyo ya voice wana, Nati atinda yango avant bakende concert, baconcert na bango ya ba U Arena, mais ezalaki garde parce que courant ezalaki bien. Courant ezalaki nango bien ti ndenge balongwe poto, baye mpe kozonga, courant ezalaki bien. Mais la personne abebisi courant wana oyo akati yango leke kaka largue voice wana. Courant ebebi. Nde sikoyo moto akati courant mpenza ye wana. Ye wana. Po ntango bauti bake baconcert ti bazongi, courant baFally na Nati Lokolo banda kosolola bango très bien. Kaka eloko wana, ntango batindi nde place soki ebebisi bango, soki otinda yango mpe moto atindi yango, atindi yango sikoyo, apublie yango na boule ke toniata sikoyo nini, actualité ya Ferre, tolargue sikoyo oyo ya biso, tomaitisa yango likolo. Ah, na boule wana. Faut comprendre, eya na boule wana mpe esalama mpe bongo, malgré esimba te, mais esalama mpe bongo. Tolobelaki yango, makambo bavoice ya Nati Lokole. Tolobelelaki yango, mais heureusement kuta eleki nango mpe déjà. Heureusement eleki nango déjà. Merci. To mpe misala nanu Martin le Bourgeois, mais na ngambo wana nayebi te France yo oloba nini, parce que Martin le Bourgeois atomboli eloko moko awa pene, eza mpe quand même primordial. Abiki donc bawarriors bino bakasofere nga sala événement bokoma, on dirait un peu agité na justement na bino nde boluka bocréer base moko boye mpo etumba actualité ya Ferre Gola, ndenge bocréaki ya baNati Lokolo, nde bocréer donc na nde na comprendre ndenge bacréer lisusu badate oyo bobeta concert, bobimisi yango sukala mingi te par rapport ya actualité ya Adidas Arena. Selon yo sikoyo, yo bulendeni, est ce que eza vrai to bakise bino? C'est vrai alors? Nayebi nanga nde frère nanga ti oloba a mambo événement, mais donc nandimi te. Donc naomona mpe baévénement ngo te, bazoloba événement. Adidas Arena. Te, nayebi mambo ya Adidas Arena wana te. Adidas Arena eza salle ya basket, abetaka basket en France. Eza neti boye, toyotaka boye, Fally ya boye, le 6 na le 13 aza na concert abeta na France wana, na Lyon na Bordeaux. Nayebi na 8e mois tozonga awa, tobeta Stade des Martyrs. Biso banini na biso bango tolobaka oyo Fally moko ba il a dit, il a fait dans mambo oyo alobaka na yango, aréalisaka. Bandi mona Fally te, Fally mambo asala na mboka oyo nayebi te, so ba 4 to 5 basala mambo Fally asala. Ah, mamoni babi baFerre, bandeko mosusu mpe baosala yango. Te. Bandeko mosusu baosala yango. Te, aza te. Babi bino boza wana kaka mpona kodiminuer baartiste mosusu mpo botombolaka Fally. Te, nadimine bato te. Nga soki nasali mosala nayebi na ndimi neti biso totali balelo mpona bakongo, totala boye neti bachaîne tala mosusu lelo basala ndilo na bango mpo oki place mo boye nzembo ekangi lelo, tala neti bachaîne tala neti baDeplick Pomba asala musique ne bien. Agent talent na ndeni? Agent talent abunda na ti. Ah. Abunda na me alobi esimba mbote kota azali. Olandaki ere obima baDeplick, tofungola parenthèse, olandaki Deplick eloko alobai na leader na bino, alobi ke ya bino Fally azobeta lisolo ke atekaka musique, atekaka chanson mo 100 000 $. Abi alors musique eza koteka nzembo, musicien moko te ndenge amibengaka international andimi te, baDavido, baWizkid, banani wana to baBurna Boy bakoloba prix ya nzembo na télé, oyo prix ya mpiodi te, eza prix ya kwanga te mpo ya ndolo bango na TV ke mpo bango tu batekaka banini. Donc alors c'est que babiloko to oyo alobaka wana eye rattraper parce que azoloba makambo trop, alors azolandaka babiloko oyo bango tu basala. Ayebi na raison aloba bon kuna yoka Burna Boy te. Burna Boy aloba anglais, ya yoka anglais te. Ayoka ngo nini? Atanga classe te, andi mona Fally. Te, aretire ko depuis katanga classe te nde. Atanga te, ape na bureau malonga to atanganga ana bureau nde kokana edi badia te. To Cyprien Nzolo oyo mpena batanga mpena baza te. Wana Deplick. Atanga te. Mais nandimaka musique na ye, aza jeune talent, azobunda po abima akende liboso. Yango na pesi na félicitation, akende liboso. Yango nandima bato befort basalaka. So yango depuis basama mona bi aza jeune talent, asama neti otawe basele oyo basama mabe, ba jeune talent basama. Te, selo aza master ya Efanjo. Te, master. Master na Bandal babetani bamiste ya master na ye te, fala master na ye te, fala master ya selo te, amasa selo. Siko lelo, neti lelo esalaka bino ndeni? Totolanda mpe bapropos awa ya Suzuki 4x4, aza ancien Quartier Latin, atraité Fally, aza abenge Jida. Donc Fally aza Jida, abi Fally alingi neti koignore makambo ebele ebele, neti kaka omona ye aza danger. Alors aza bongo te. Ere abengi deya Fally leader, oyo okumisa, babengi ye Jida. Epa Suzuki aza mpe chanteur, bon chanteur, grand chanteur de mon pays, na salu esika azali. Suzuki, so Suzuki do nayebi mpe te. Ano namoni ye mpe te. Suzuki nayebi ye te, nayebi Nzambe amonaka, nayebi Suzuki te. Ah, yoyebi Suzuki te? 4 x 4 abeta na Quartier Latin, aleka mpe na BCBG, abeta mpe mwa baconcert. Soki naoyeba ndenge ozoloba, nao reconnaître, naoyeba musicien moko kaka na Quartier Latin, naoyeba eza ozala kwa liboma, abenga so japonais na basuki ya jaune, ye naoye reconnaître. Te, ye kuta aza ni communicateur, ye aza musicien te. Suzuki. Te, japolandri japonais aza. Nayebi kaka nde wana Suzuki, nayebi te. Te, Suzuki mpe alongwa na ye kuta, azalaka ava bafali, oyebi ye te. Musicien ya Quartier Latin mokili, depuis Quartier Latin banda, donc Quartier Latin kobonga moke, afala yoya eyokufa na départ. Afali à partir ya 2006, afali asali départ, Quartier Latin ekufi ti lelo, abeta so musicien ya bien. Ti lelo. Ti lelo abeta musicien ya tata ye moko mpe na likolo nango. Kofi ayebi mpe ayeke depuis Fali akendanga apena truc, ayebi na. Papa, zela yo, tozongela, tozonga na kote pa Martin le Bourgeois ya panza, ye azopanza banteke. Martin le Bourgeois, tolandi Suzuki alobi bapropos moko awa mpona Fally Ipupa, alobi atraité Fally Juda par rapport ya badire na ye mosusu alobaka ndenge selon ye alobiki. Alanda video mo Fally alobaki Quartier Latin comme international le jour oyo. Bon, ngai natala ngo te, nalobi bapropos Suzuki nde alobaki le jour oyo ye akotaki Quartier Latin nde Quartier Latin ekomaki international. Parce que par rapport na yo, Martin le Bourgeois, na ndenge batraité musicien, atraité moninga na collègue na ye musicien aza jidable mwa genre wana, yo okoloba neti na bapropos wana? Eza musique, mwana musique esengaka bongo. Donc ntango yo ozoboya baninga, yo mpe faut tenir compte, yo mpe lobi basala bakoboya yo. Yo mpe baboya yo. Normalement, ntango yo deja ozoboya, ndeti olobi ke non, moto oyo aza boye te, vie oyo aza boye te, yo mpe yeba yango, lobi bato bakoboya yo mpe kaka bapeti oyo mpe wana kaka bavie ka bapeti oyo ezalaka vtel vtel, ye kutu rien, ye kutu rien, ye kutu rien. Po soki lelo oyo tozwi babiloko nyonso bapere na biso batabulai basala, mais so na biso eza na bato mosusu babima mpe na batele baboya yango. Baboya baeffort ya batabule, ya balwambo, bato babima sikoyo salon ekozala neti bato ya baka nini wana? Non, pas bato ya baka, mais eza ke monde ya musique esengaka bongo. Donc mpo batya yo ka mpo ondimama, esengaka nango lisusu baœuvre te. Oyo papa chéri aloba koma mpenza boya, azalaka donc zala mpenza moto oyoka mpenza ke plus ke Wenge kutu. Boya motu banda likolo ntina se, boya baœuvre na ye banda likolo ntina se, esili. Musique ekomi yango wana. Musique ekomi yango wana, de boya baœuvre. Kozela na yo te moto abanda koyembelo banzembo, abanda yemba yemba, kozela yango kutu banzembo wana ozozela te. Donc yo zela nde baboya yo, zela nde banie yo, donc yo zela mpena babwaka yo na ndenge osala. Po omoni basuzuki, basuzuki baa bamisi ya kala mpe basuzuki baza babon chanteur, tokobosana te. Malgré eza musique, malgré ekota na barancune, barancune ya barancune ya banini ya nini te, mais barancune musicale quoi ekota. Mais eza na kaka eloko moko, Suzuki mpe aa na besoin azwa mpe mwa base na ye. Fo eloko wana tocomprendre, parce que aza musicien oyo adire trop na poto, abeta mwa single na ye, malgré eyokana te, promotion mpena ya makasi esalama te. C'est tout à fait normal. Ntango atali na gauche, amoni ke ah, Ferre afrappe nga, fo nasala nini? Adiembelaka afale. Ferre afrappe na nde? Ferre afrappe na champ. Ah, Ferre afrappe Suzuki na champ, yango akimi ayepa Fally. Yango soki akimi ayepa Fally. Parce que ye afrappe Fally na champ. Bon, parce que place nde bitumba yango wana. Place de bitumba yango wana. Moni sikoyo guerre Eh. ebandeli sikoyo wana. Ate Fally na Suzuki. Oh, papa, guerre ebandeli sikoyo yango wana. Na champ. Na champ parce que bango nyonso bauti orchestre moko. Suzuki, Fally, Ferre bauti Quartier Latin. Suzuki atya banzembo na Quartier Latin, Suzuki atya mpe banzembo na BCBG, Ferre atie mpe atya nzembo na Quartier Latin, Fally mpe atya banzembo na kati ya Quartier Latin. Sikoyo nga na kolinga mpo sikoyo to tolobelela bango bien, to tosala analyse na bango lisusu bien bien. Tozwi Suzuki atelemi wana, Fally atelemi wana, Ferre atelemi wana. Te, mais sikoyo est ce que Suzuki na, je ne sais pas trop, mais on dirait na ndimi te na BCBG, on dirait direct atia chanter. Non, Suzuki alekaka, abetaka mwa baconcert vocal. Atya bavocal na nini na BCBG. Mais sikoyo ndenge yo oloba wana, yobi dayeke Suzuki akobanga Ferre po akoka te, ayaka guerre na Fally na ndenge achan. Mais sikoyo bato mosusu balobake, bayebi ke Fally baalbum abeta après Kofi ya accrocha Suzuki, nano ya accroché te. Leso bato bakomona, on dirait ke Fally aleki. Fally aleki Suzuki na balibom baalbum parce que Fally abimisi baalbum ebele. Fally aza na baœuvre ebele oyo papa so na otanga kota baœuvre na réseau na mingi JB. Na réseau na mingi JB mpo ne ye ndenge alobelela yango ya likambo baœuvre. Donc tala kaka, donc Fally avantage ya ye eza par rapport ke baœuvre na ye, baalbum na ye, bachanson na ye depuis baliputa jusqu'aujourd'hui obeta. Avantage ya Fally yango wana. Mais yo momona te sikoyo babi guerre wana ya Suzuki na Fally, on dirait babiso batiki bango na battle ya chant, Suzuki mpe aka likolo aka makasi. Donc nayebi te, est-ce bobanga te na guerre wana? Mpo Suzuki arecommande abike botika kofinga, fo Fally arespecte Kofi Olomide. Bino bozo respecte Kofi Olomide te. Basali ye, bafingi ye, bafingi ye te. Suzuki yango ozo yebi asa batela Fally jour yango mpe na place basali ye batela ngo nini mpe teke oya. Nini mpe te. Aya te, abi oza na Suzuki ya oya te. Suzuki. Oya te. Benga na okoma ngo oloba na Suzuki. Eh, na battle. Na battle na Fally ate batie ndeke boya tokutana na DKM na Bumbu, oya te. To tokutana na Neverland na Bandal, akoya te. Na nini mpe te oya. Oya te poani? Ah, Fally, Fally na mboka na mise congolais depuis banda Fally aleki na depuis na majabu eh tina kilelo ndaliki. Fally ate Fally na ba f emona na miso, Fally na ba f emona ya na artiste moko asala honneur ya mboka oyo koleka Fally Ipupa. Ah. Même si na ba même si nyonso aleki. Te, ah. Fally aza le premier artiste congolais évolue en RDC, aza na disque d'or certifié na SNEP na France. Aza te ntangelanga so azali okumisa nga azala na yo. Te, babi na SNEP nyonso ya France te, mais toyoka mpe bave beaucoup bazwa ba disque d'or certifié. Bakosa. Papa Chéri mpo aloba bazwa disque d'or certifié na baÉtats-Unis. Bakosa. Aza disque d'or basala so na mikonga. Bakosa, bakosa bino, emonana te. Bakosa. Internet eza atobeta. Bakosa, disque d'or certifié na mikonga, bakosa. Ah, bakosi nga trop na bomwana nga, bakosi nga trop surtout azokola, bakosi biso trop. Owera boye, owera boye, owera boye, asima mokili ya dia, bakosi Mais nga ere fort. Oyo mama Wera boye, tozongaka wana. Héritier récemment oti oleka na émission moko epa confrère moko, alobi abi na suka, alobi abi esalaka epasi nde amona bato mosusu bazoignore baeffort de la Forêt asala, parce que ye ayebi de la Forêt atondisa bastade na bagabon, abeta na bakati na baprovince, asala baplein na bastade moko. Bato mosusu ti lelo no basala yango te, mais bato mosusu bazoignore baeffort de la Forêt. Wana bilobela moto elobisa ebongiti wana bilobela aleki na te kama eloko alobela te. Fala bimisa album ne soki Chemin de la Foi ti donc fala sala bimisa album Kobebisa na te. ye. Chemin de la gloire. Chemin de la Foi, fala bimisa album na ye, akobimisa te. Batia date. Le 15 mars atie Batia date. date. Atie date le 15 mars. Eh, ya wapi? Album ndenge le 15 mars, nga na apprendre na yo. Nzembo nini? Ape abi atie tour oyo mutu na ye nde akupe mpo liboko bokotya mwa liboko okosala mpe ya plastique nde ye mwa alobaki okotya otamboli, mais Ah, mutu Nzambe. so batie oyo bakati oyo daya atie mutu na ye. Kote famille, c'est ça, abimisa album ebeti so ebeti maintenant nga nakufa soleka yoka muna. Te, tika ko tika oyo odaye papa, tika. Te, no te vi nanga. Tika album awata. Eh, Tolandaki eh, dernièrement eh, album na ye ya suki euti kobeta awa, mi-ange mi-démon, bato tu basanka album 3 ans, 3 ans ti lelo eza bien. Obeta awa ya bien, namoni yango wana matanga moko tina biso mpona ngai afike nzembo na sepeli. Eh. Waka mwangi. Kasi wana eza extrait, album ezoya te. So ondimi déjà idéologie nseka album ozobanga. Te, nzembo ya Nzambe abeta bien na église, mais nandimi te mpe nabeta banzembo koka neti banzembo kaka Bible de la Reta, bamal accompagné, bacentième doti. Ah, nandimi te, nandimi te awa te, nandimi te. Ah. Héritier, nandimi te, nandimi. Babi yango wana, babi yango wana vise tya bino panzi likolo. Kikangi yo, donc nde eza wana, bakangi bino déjà. Nde eza wana, fo boluka nde nini ya koluka kobima, po ekangi bino déjà. Kikangi yo. Ebetaka te. Ah, papa. Parce que ebetaka te. Papa. Parce que Visa. Tolongaka ngano. Berado balukela kikangi yo. Tolonga mpe tofandi ngano, tolotambola Kongo mba toyaka Fally moto abeta. Te, Ferre mpo oyoka. Abetaka te. Ah, Ferre abetaka te, Ferre abetaka te, andimi te nayo abanzi. Wata oyoka. Abetaka te. Esika mwa mokinga so natambola banzela ya mission nayokaka omoto bazali babina file full boasa Patrick Beka Motable, album Histoire ebeta neti banzembo neti ba semeki ata likambo, donc ezobeta banzembo kola babina file ba Patrick Beka Moto asala ne na base ba Fally wana. Vérité, abetaka te, abetaka te. Ya solo? Ya solo, nzambe amona, abetaka te. Tozonga kota Martin le Bourgeois, parce que tozokendaka mpe malema. Martin le Bourgeois, exception nono eza vrai ndenge ndeko koto alobi ke à part Fally, bandeko mosusu basalaka baalbum na bango, basala musique na bango, ezobeta te. Selon ye, Héritier, album nde kobeta te selon ye. Mais biso tozolanda ngai to bachroniqueur, tolandi mpe Wata ndenge alobi par rapport album ne obima le 15 mars oyo, ebima wana, donc 16 chansons et puis deux chansons alobi obima, on dirait le 4 et puis le 5 avril ekolanda. Ngai nakoki nakokota vraiment na profondeur ya terrain nete. Ya terrain na ye te, parce que ye aza warrior ya makila, aza warrior, donc kotala mobimba. Idéologie na ye tout. Ye azaki Fally. Ngai sikoyo nazaki Fally te, ngai sikoyo nazaki Ferre te. Yo ya chroniqueur. Ngai naza na katikati, donc nazaki, donc entre bango mibale naza na katikati. Ngai nazaki Ferre te, Fally te. Eza ke Héritier afandaki mwa temps molai, azalaki na concentration na album na ye, nazalaki na studio. C'est tout à fait normal. Motu soki aza déjà musicien nyonso, soki aza na studio, azalaka su na temps ya koloba te. Déjà kobima ya Héritier kosala émission, ça signifie déjà que album esili. Sikoyo nazwi maloba kosala nini ya koloba. Donc c'est tout à fait normal azala sûr na mosala oyo asali, na batravail na ye nyonso. Tout faut azala sûr na yango ke non, eloko nasali oyo, soki epesi te, eloba ngai te. Donc déjà ntango moto akoloba déjà bongo, déjà c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Ayebi déjà ke te, na travailler dur, na travailler dur. Mpe biso nyonso toyebi na biso ke Héritier arataka te, parce que Héritier déjà na chant ayembaka déjà, asalaka déjà, bacomposaka déjà bachant bien. Na voix déjà ça va, donc rumba ça va et, sauf kaka nde côté générique oyo biso obengaka générique ngwasuma, place wana nde sikoyo nde côté wana nde azalaka na ye mpenza te. Malgré azwaka babexi, mais bexi yango mpe bafutaka na bagénérique nyonso apesa bango. Donc quand même côté déjà mwa nini azo évolue na ye. Donc Mais sikoyo par rapport ya ndenge alobi ke na baalbum oyo ezobeta lelo, ezaka Fally nde aobeta, baartiste mosusu selon ye baobeta te. Selon ye, omoni kaka ndenge ozoloba kaka selon ye. Oui, eza mpe selon ye. Mais sikoyo selon le Bourgeois? Selon nga oyo naza mopanzi sango, moto oyo aza neutre, oyo babengaka boko. Mais loba mpe atoka neutre, fo loba mpe vérité. Mais normalement, normalement, parce que biso oza bato oyo, nga naza baffle, donc biso naza haut parleur, bosali nga kesi, babengi nga baffle. Donc nde naza boye, naboyaka te nabeta eloko ya motu. Donc oyo nyonso akotya, nga na kobeta. Oye na poere na yo, otie nini na yo, na kobeta kaka. Siko selon Martin le Bourgeois? C'est-à-dire que Fally azobeta, Ferre mpe azobeta, dynastique ezobeta, bamusike presque bamusicien oyo babimisi dablo na bango. Na baoyo babimisaki année passée, yango toza tokende yango, tokoti nango année 2024 oyo. Donc baobeta, bango nyonso baobeta. Eza te ke Fally akangi, non. Moti nde tolobaka ke Fally akangi, ezalaka ke Fally akangaka na ye te. Fally ndenge aza na ye capable ya kopesa na ye ba DJ nyonso tu ya kini mbongo te mpo babetaka ye, ani capable kosala. Eza musique, ça dépend. Ça dépend nde bato baolingela. Ça dépend, eza mutu na mutu. Eza lokola ndeti tozwa ndeti frère ndenge afandi, ye aza na ye warrior, eza ye, eza volonté na ye, eza choix na ye, eza droit na ye. Donc nakoloba na ye te ke non, kozalaka warrior te, luka mpe okóma Gaulois, luka mpe okóma côté Ferre, luka mpe côté okóma spiritas, soki omonani. Nako jamais, ata ndenge nakosala. Donc c'est à dire ke nde bazalaka wana, bato même bafai na babare, bato nyonso tu bafandi wana baza bagaulois te, bawarrior bazali. Banani bazali oyo bakotya, oyo asepeli abini, oyo amoni ke batya asepeli te, afai na ye. Moni kaka na baconcert ya bamartyrs oyo babetaka wana, moto akosa yo te, elobaka te ke bato tout baza wana, concert wana bazaka bafan ya artiste wana, rien. Jamais. Bamosusu bayotala soki concert oyo esimba to te. Nde bazali bafan, bavrai fan bazali, mais bafanatique mpe ya Ferre baya mokolo mpe ya concert ya Ferre, bawario mpe bakota. Donc eza bongo, eza normal, ça dépend. Eza elobi te ke okozala wario mais oza mpe na nzembo moko ya Ferre osepela nango mingi, okozala Gaulois, oza mpe na nzembo moko mpe ya Fally osepela nango mingi. Donc eza nango vraiment tout à fait normal, ça dépend mutu na mutu na choix na ye quoi. Merci. Ça dépend, parce que tochite déjà nde basala biso aussi na réalisation. Question soki eza, oyebi Sarah Tola quand même, oyebi ke yango akotelaka ngambo na bino trop, mais tolali, tolamuki, bato bamoni Sarah Tola, totali video moko na aéroport, azoréclame ke Ferre Gola, Ferre alingi abetaka mbatanga na finga ye mokolo nini. Après quelque temps, tomoni bafoto ebimi, ye na Ferre Gola bakangi photo ensemble. Bato mosusu babiki eseke akati deya na ngambu ya bagaulois, parce que bino oyaka bongo so moto akati na ngambu déjà mama misi babi akati deya na ngambu ya bagaulois. Et puis tomoni mpe sere moko aza gaulois, azaleli. Tomoni bafanatiques mosusu ya Ferre Gola balobela Ferre Gola, bacommunicateur to bacommunicatrice mosusu baleli ke Ferre akoki kokanga ne photo te, ata asengi azonga kota Ferre, akota kota Ferre, esimba te, Ferre alinga te mpo afingaka Ferre mingi. Est ce que yo mpo ozobanga te, France Ipupa, na sens ke Sarah Tola mpe akokatisa ngambo, atiki bino? Andimi te. Sarah Tola ye nayebeli ndenge azala oke tala Ferre te, mais kokanga foto na moto ya loo te. Bakokutana mpe na aéroport, be Ferre asengi be foto, akangisi foto. Ah, Ferre asengi photo ndeni? Oh, ayebani ya star. Boye Ferre asenga Sarah Tola photo? Ezalaka nango ti. Ah, France. Yade sika nango kuta mpe na Ilunga na bonva abenga: "Oh France, po soki tokangisa foto na te." Ndokangisi foto, ezalaka nango. Ilunga nga. Mabe te makasi. Ah, azoloba gloire di fois asime yo moko ozoyoka deya makambo France aloba ya kobeta Ilunga. Mabe te, Ilunga mabe ali komanke bato ya respect. Siko mpona Ali komanke bato baleki ye, bato bamona makambo ebele ava ya mona neti bambasi bourgeois moto swagi ya kokana na mbasi te, ana eloko moko kokana na mbasi bourgeois moto swagi te. Abeti abe ake poto plus de 88 fois, moto swagi kobenge mpe yaka sala so passeport, visa, akende so mpe poto, ezongi moto swagi. Epa uti Amérique, ake mpe poto kala mingi te. Wana Amérique, mais okeyebaka yango na chambre, balandelaka bino kima te. Wana Amérique ande mona moto swagi ta moto swagi aza na kina koke mpe poto ta nazongi na ye akaso mpe kabila mazongi ande mona Ilunga te. Ilunga passeport embrouye epaki epota tikala ba passeport batekaka 150 $. Okonga aza nango deuxième émission na oya nango passeport kutu. Nga kuna naza fanatique simple ya Fally Ipupa, naza nango, mais aza nango te. Ilunga musicien, so babe musicien monene, ekozaki monene mpona taille, aza nango te. Donc mpo na yo, obangi na yo te mambo ya Sarah Tola? Olobi ke Sarah Tola akokota, akokatisa ngambo ya Ferre te, eza photo, ezaka photo wana selon yo. Merci beaucoup. Mais Martin le Bourgeois, tozochite déjà male malembe, nayebi te par rapport tomonaki mpe babi boycottement ya concert ya Koffi Olomide, ndenge neti balingi baboycotte yango na Brazzaville par rapport ya barancune entre on l'appelle comment, Gloire, je pense, entre Koffi de Brazza et nde na Koffi nde balonda bakeke koma mo baproblème mo etiraillement mo babi kondike babrazzaville bakomoninga baboycotte baconcert ya Koffi kuna. Nayebi te yo okoloba nini par rapport ya situation wana. Ngai nakoloba ke babrazzavillois boyeba yango, toza bandeko. Nde toza boye, tozalaka na biso mpenza moko kaka, toza na biso kaka moko. Différence eloko ekaboli biso plutôt eza nanu mai. Mai wana lelo, soki Nzambe alobi azwa yango akomisa yango mabele, yeba yango na koya Brazzaville makolo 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 mpe nakei mpe nazongi. Mai kaka. Mais botika ve abeta. Le problème ezalaki na comédien Koffi de Brazzaville, ezalaki na ve Rambo, mais esi eleka nango. Botika eloko moko mpe kaka koloba ve Rambo aza ayeba yango, aza vie moko, aza mokolo ya musique ya biso na Congo, même aussi na Brazzaville aussi, parce que na Brazzaville baa na musicien mokolo bongo te lokola Koffi lisusu. Aza te. Aza te oyo abetaka musique ti lelo, oyo akartona mpe lokola Koffi Olomide aza te. Beaucoup plus barogaroga na banani mosusu wana, mais oyo akartona lokola Koffi aza te. Donc so omoni ke eloko moko ezosalama, omona yango eza mabe. Etant que ve ekitio te, benga petit na yo, petit na ngai, omoni eloko ozosala, okende yango boye te, keye nango boye. Mpo na ngai na trouva yango normal ndeti Koffi de Brazzaville andaki kosala kaka promotion ya Koffi, aye eloko mosusu te anda osala, parce que so batali ye bamona kaka Koffi, kaka Koffi Olomide, Koffi Olomide anda osala kaka promotion ya Koffi na eloko moko ku te oyo ya bandeko, quelque soit alia 100 francs, alia 200 francs, eza kaka ba moyen ya mosala oyo azwa nde kosala nde yango azolia. Donc ezalaki kaka promotion ya Koffi Olomide, mais ti bakomaka na niveau ekomela bango ti na niveau ya justice, nazala vraiment étonné na makambo wana, parce que eza nango eloko te, eza nango vraiment eloko te. Bozala sikoyo à l'époque Kabila oyo azalaki na pouvoir, osala sikoyo buzobe pa Kabila. Nde tomona mpe ndeko mosusu mpe aimitaka Félix Tshisekedi. Yango na yango. Donc ozwa sikoyo ndeti Kabila lere azali na pouvoir, oyo ekosi ye te, ye aponisaka munduki na likofi na fimbu. Sikoyo atika ye asala mosala na ye, asala makambo na ye, etala ye kutu te. Ezangaka eloko, ezangaki Kofi, ezalaki eloko wana. Moni soki atie ka bakimia oyo ekosi Fally te, soki kaki ka kokolo wana, soki anyataki yango, esili nango, elingi eleka nango, oyo elingi ezala nango eloko moko te. Sikoyo omoni baproblème mosusu oyo omonaka oréagir na likambo, mais ozoyeba te lobi faut ezala ndenge nini. Mpo nga alingaka mutu, ntango oréagir na likambo oyo oyebi ke faut ezala mabe to eza rancune moko boye na pays voisin, faut bokata. Ntango osilisi koréagir mabe, okufi mpe mbala moko. Wana okufi na yo, esili histoire pa bopia. Mais soki oza en vie, est ce que ozotenir compte ke lobi production moko mpe ya makasi ekoya na mboka wana, ecréer lo problème? Tozwa kaka, pardon, tozwa kaka exemple basérie, concert ya Ferre. Ntango ezobeta pa Roga Roga, pa tie concert na Masamba Deba, ah, ekomaki nini? Rancune ya ba Gaulois. Bagaulois na babrazzavillois, y compris na bagaulois ya Brazzaville lisusu, bango mpe bakoti bamakambo wana. Donc ekomaki kaka boye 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 boye. Ome yiki yiki, eyindi mabe. Ozwa sikoyo réaction ya Ferre ezalaki nini? Abomaki moto. Abomaki moto. Alobi biso na bino toza kaka bato moko. Oyo akende kuna, akende Roga Roga. Roga Roga beti, eza kaka misiki. Nga mpe soyo na beti, eza kaka misiki. Esili, makambo ekenda nango. E après concert ya Ferre ezalaki nini? Akendaka akebeta na Brazzaville, abeta mpe kimi, abeta l'aise. Donc ntango toluka baproblème mosusu eyaka, faut totenaka compte nango lobi tokozala nini. Donc le vrai problème eza nango kaka te po finir problème omema moto na justice, po finir problème faut beta moto makofi, po finir problème faut sala. Non, moto ya mayele asilisaka problème dans le calme. Bofandi, bosololi, bosilisi yango, abupia, esili. Merci beaucoup, Aboupia esili. Donc toko vraiment na suka, nayebi te, France Ipupa, mot de la fin non, par rapport ya entretien ya lelo, par rapport ya invitation lelo. Merci na ndenge répondre po tosolola quelque soit quelques actualités ya Fally Ipupa. Nayebi te, bawarrior surtout baolanda yo na ndenge ya idéologie, na ndenge ya indusa, okoloba na bango nini, bato tu baolanda yo na minute oyo? Bato bazolanda na minute oyo, bana bona bawarrior nyonso, eza motu olobi na bango oyo France Ipups aza oloba. Tosomba kaka bongo babillet na France ya le 6 na le 13. Oyebi kaka nde ezalaka, kaka toza mposa sold out ya solo, ya lokuta te. Boye banene baza ya lokuta. Tika nga naloba nga oyo biso ala mwa te. Tosomba babillet en ligne, etekama. Toboyi babillet okenda kotekama bachateau do na banganda ntaba oyo wana. Toza tosomba billet en ligne mpo sold out esalama na billet en ligne, na sold out na bantaba te. Batekaka mpo bateka bantaba te. Donc alobi kaka nde pesika programme biso le 6, le 13 na double stade de Martyr, na téléchargement le 26 na le 27 août, kaka ndenge ezalaka kaka. Apesa mabosana te, opesa mbote na pesa mbote na we. Kauka bazusu, kaka ndenge ezalaka. Vie nanga moko, Cyprien Nzolo, Ejiki Tenge, Pape Noir, Salvador Bishop, Couleur d'Origine, honorable Deo Lutela Mondongala, École Le Palmier, honorable École Kiala, lycée Franco Latin, honorable Tingi Pululu Funa, elika nde ezalaka, honorable Levin Pai, nabosani yo te. Ndenge ezalaka kaka, Fally Ipupa, aigle, le professeur. Merci beaucoup, France Ipupa. Nayebi te, ndeko na nga Martin le Bourgeois, bambote na bato balandi, parce que tokomi na suka. Ouais, et bambote na nga vraiment beaucoup plus na bato oyo ba, donc nga abenga bango basupport, na basupport nyonso tout. So natali na ngambu ya Ngola, nazotala, naomona Monica, babi Mami Wata depuis célèbre. Mami Wata. Mwasi ya kitoko moko, donc nayebisi yo, mwasi ya kitoko moko, donc kitoko ya moye te. Eh, donc Dona Monica, bambote na yo yango wana. Et merci aussi à Tata Mapasa depuis Luanda, Lukash. Eh, moto asimbi communication na Luanda, na palanka wana mobimba wana. Donc bambote na yo vraiment place ozali. Et merci aussi à Trésor Mutombo depuis France. Merci à Gelor Efeyo, mon ami d'enfance depuis France. Donc tata ya pembe na mwana ya pembe. Donc pembe pembe kaka, donc basali na yo vraiment yango wana. Merci beaucoup. Nayebi te, France, obosani eloko moko, parce que nga na désannoncer. Apesa mbote na bongo na président ya warrior na biso ya Congo, président ya Yus Anglo Anglo, en plus président na biso ya warrior na Angola, Alain Visor. Kaka ndenge ezalaka, nabosani te. Apesi ya mbote na ngai na Jim Alama la star, Gédéon Lenoir, Michel Carvalho, Élisée Yama Toros. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. Nayebi ke ba sujet to sololi, c'est énorme plaisir na bandeko tout. Balandi biso na Koba Plus, c'est beau s'abonner massivement à désormais bon le monde biso ah et puis vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci à Gloire Dio Azaki au four et au derrière la caméra et puis quant à moi, on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.